Faut pas confondre mbongo ya orchestre na mbongo na ye, parce que les musiciens baconfondaka ti lelo. Leader soki aza na lisolo na ye, abendi lisolo, eza ya ye, mais ya orchestre eza orchestre. Ngai na ofaze na vie laka vie alako so na faze nango na odepase yango to na butu yo faze nango yaka nango alobi nanga bayebi. Moi, j'ai vécu avec les vieux, nakomaka pas vieux na ntongo. D'ailleurs, Didier Lobas ayebi ya mokolo ve asilikeli ngai na Paris awa, azoyebisa yango ve na biso ya studio nani na Sec Bidens, abi petit Richard, nakosilikela ye parce que je dors avec lui, je me réveille avec lui, c'est à dire que très tôt le matin, je connais son programme. Kumbela mama kumbela, eh cheke kumbela, eh mokili, eh kumbela cheke kumbela, eh kumbela kumbela mokili, eh Trésor de la presse, Trésor Makou, kumbela, eh mama kumbela, eh kumbela cheke mokili, eh kumbela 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 Trésor Makubu. Voilà, chers amis internautes, merci pour vos ebele liboso ya ba TV na bino kolanda oyo ya bino bomesana kolanda mingi. Trésor Mankuru esalaka ngai esengo mingi, donc nayebaka ke boza ebele botalaka ngai, donc bozalaka zalaka toujours wana kaka na kati ya staff quoi. Donc toza awa déjà na invité na biso ya lelo, bomoni déjà Richard, tosolola makambo ebele ya kati, donc babilongi oyo boyebi ya kala, bomona yango sikoyo lelo, bomona bavérité misusu bokozwa na kati ya émission oyo oyo no bozwa te quoi. Donc toza na ye déjà awa, mais avant nataki invité na ngai, nafandisi bastaff tout ya bamasa tout basoutenaka biso na kati ya chaîne na bino Kumbela Mokili. Bamasa tout basoutenaka biso, namoni Didiero masa na ngai, nabosani te Love Poto, Love Poto, donc toujours image zalaka zalaka toujours wana. Nabosani te Nanette Soki, leader Agbada, Eric Tente, masa tout bachiba kantu bozalaka toujours wana, toujours na staff na bino. Eza kutu ya kokende mosika te, naza na papa na ngai. Bonsoir papa. Bonsoir, bonsoir Trésor. Bonsoir, donc tout le plaisir pour moi. Ça fait vraiment très longtemps. Sur dans le très longtemps, c'est-à-dire que je ne me suis pas encore exprimé. Pendant le Bella King Kester Emeneya, mon grand frère, mon papa, mon mentor. Donc vraiment makambo eza ebele quoi. Esali nga plaisir vraiment ya koyamba yo, donc bato bamona elongi oyo na Kisasa, bato tu bakotala na poto, partout na monde entier, bafanatique tout, bafanatique nyonso ya Victoria bakomona yo lelo, esala bango esengo makasi mpo bayebi ke so bamoni elongi oyo, bayebi ke oyo mpenza mwana ya King, mwana ya King, mpo bato ebele bakoma kowelela King awa. Donc oyo ngai na moto akese ngai na nani, mais ntango baomona yo lelo, bayebi ke bavérité eza ya kati mpenza. Mais c'est un plaisir pour moi mpona koyamba yo lelo. Est ce que okoki kopesa nano mwa mot moko par rapport ya bato tu balanda biso, par rapport ya King, par rapport ya yo, par rapport ya nini na bato tu balanda biso lelo, moi juste mot moko avant tobanda biso émission na biso? Ouais, tout d'abord, avant nabanda, nazo présenter mes condoléances la famille à monsieur Alexis Yamamoto. Alexis Yamamoto, mes condoléances na famille na moma totika biso. Ouais, il fut un grand kestérien, c'est-à-dire azali na baarchive neti biso boye, ye siko na mikili awa baarchive ebele ya Kester, parce que tozalaki na ye toujours. Alexis Yamamoto ti na ndenge atiki biso ya pas longtemps, nani bakundi ye te, na asiki lundi, baokunda ye lundi. Alexis Yamamoto, mes condoléances na toute sa famille et puis na famille ya Victor Eleison mobimba quoi. Alors pour commencer, bon, histoire ya ngai na vie na ngai King Kester Emeneya, histoire ya molai. Tokobala biso, tokobala biso. Nayebi soki tobabi to nabeta yango mobimba, en tout cas esimba ti bakokanga na resto koto oyo, donc tokontinue kolobaka esimba te. Donc nakosalaka mwa condensé na makambo nango et puis na bapoint moko important, vie oyo topasa na ye, surtout na bakine ntina ndenge toyaki bapoto na ye. Donc voilà quoi, donc voilà. Merci, merci, cher ami internaute. Bon monde, toza na invité na biso ya lelo. Avant kutu tosolola mwa mosika mingi, totaki invité na biso, sponsor na biso yeyo. Donc mikolo oyo yeyo. Yeyo, donc sponsor na biso yeyo, TK. Yeyo. Donc bo bo joueur na biso ya mikolo oyo yeyo. Mais papa, avant totaki makambo nyonso, yebisa biso nanu, namoni bango mpe baza bana ya Victoria, basangani Wenge esangani. Okozala na moni okoloba par rapport ya Wenge, ndenge nayoki bakobeta le 30, le 30, le 30 juin na Kisasa, okozala na moni okoloba no par rapport yango? Bon, oyebi, biso na Victoria tozoprôner mingi kaka réconciliation, hein. Comme il y a déjà la réconciliation, bakobeta, bon, basalaka idéologie. Omoni, même Stade des Martyrs bakobeta wana pour la première fois, moto ozaka kobeta Stade des Martyrs, c'était King Kester Emeneya. Après bango bawenge bakomi kobeta baquartier latin, babiloko to. Mais lelo, na cadre ya réconciliation, bazobeta, c'est bien. Bacréer kaka bastratégie comme nous on l'a fait. Bacréer bastratégie, babeta e osimba nango. Nga napesi bango bonne chance et surtout ke baza baleader bango tout quoi, leader na leader. Je suis sûr, na nsima na bango bato bayali basala défenseur ke esimba nango, et puis bana makambo na bango ebele osala quoi, donc esimba nango. Richard, esa biso bato tu bolanda biso, yo okóma ndenge nini na Kester? Okangama ndenge nini na Kester? Parce que Kester, tokosololaka Kester boye te, mais il faut yebisa biso ndenge nini obanda na Kester. Azalaki star. Ouais. Yo okangama ndenge nini na ye? Parce que bato tu Parce que eloko na différencier na il y avait des vedettes et il y avait des stars à cette époque là déjà. Azalaka star, ye na Papa Wemba bastar. Biso ba Richard Ekambo, tokoli na bafamille moko boye, on était déjà bien instruit dans le sens que totanga bachiki bani bani, mais to se retrouver rarement na milieu ya musique. C'était par rapport ya azalaki nanu vieux na ngai ya palais ya quartier, c'est-à-dire bato baolanda nga bayebi bana Bandal, bayebi nga na mwana Bandal. Donc oyo donc c'est-à-dire ya makila, né grandi à Bandal. Navanda na commune mosusu te, mwa moke Ipene, mais né grandi à Bandal. Bandal namona presque tous les grands musiciens, tous les grands noms badéfila na Bandal, à part Kester. Grand-père Bozi Boziana avanda mpe kaka pembeni na biso, pembeni na Kester. Bavieux na biso Josar avanda mpe kaka pembeni na biso. Naomona place, naomona ba premier jour, naomona vieux des fois ntango azoya, bavieux na biso ya kala, vieux Sak Sakul, bavieux na biso Madilu mpe azoya trop na Bandal, mpo motu na drummer na bango moko na Bandal azalaka wana ya orchestre na bango moko boye, nabosani nkombo orchestre ya vieux Madilu. Bazala na drummer na bango, azali na Bandal. Bavieux Madilu azoya to na Bandal. Bon, soki ozwi vieux Soki Vango, à l'époque asomba immeuble ya guerre na Bandal. Donc ça dit Bandal ezala terre moko sacré quoi. Yokangama ndenge nini na Kester? Ezalaki kaka quartier to ezalaki ndenge nini to mutu moko? Vieux na nga, moto akutisanga na ye vraiment aza te, parce que d'abord il me connaissait po ye aza, donc à l'époque je pouvais l'appeler même mon oncle, parce que epa na biso yango oyo à moins de 50 mètres nde epa na bango. Donc ça dit so nabimi kaka boamboni nga, so nabimi na okende classe, aomona nga. Tout ce que je faisais, bale na obeta na bamasa, azomona nga. Chez nous, tozalaki na coin. Comme mon père fut un député connu à l'époque de Mobutu, donc palais ezali na mwa influence, donc tous les enfants de la maison étaient connus. Influence ya bapoliticien banini, bayebi ke palais wana bata Mobutu banini. Donc ça dit na sens wana, et j'étais connu. Mais nga batiki banini banini banini, vieux ayebaki nga. C'est par après, ntango na vidé batiki na nga la première fois. Nous, c'était comment? C'est-à-dire que tout ce qui s'est passé à la télé, tout ce qui s'est passé, on a période, on a Viva la Musique. Vieux azouta na quartier Bisengo, azoya kozwa sœur na biso Marie-France, bakutana déjà. Mais aka oluka ye, mwasi na ye wana Marie-France, na ndako bavandaka yango, ndako Kester asombaki. Donc biso tovandaka na coin, tokomona star na biso moko abetaka da na Viva la Musique, avandaka na Bisengo, na palais oyo ya mwasi ya Papa Wemba, mare Amazon. Na nsima vieux afutelaka kuna, ma ayaka sikoyo secteur na biso kotala mwasi na ye. Tomonaka kaka biso, tomonaka vieux na biso aye. Ah, sikoyo à l'époque abeti ungaru, ntango ezokende na baviva forme, mpo vieux azobeta forme depuis l'époque. Abeti ungaru, ungaru sikoyo abetango na chaussette ya mystique ya jacquard. Abeti sikoyo na chaussure ya ne cravate, à l'époque ne cravate. Omona telemi na coin azobude kaka banini bua, atindi petit moko. Biso, nous on était très petits, hein. Nous on était très petits. Omona atindi su masa na biso moko, we masa akei bien mère amonaki déjà mère aye basololi totalaka, ah, vie na biso Kester abeta na Viva. Bah, par après aye kosomba sikoyo palais oyo bazalaki ba femme ne azalaki ovanda. Bon, non, ezalaki ma palais na bango ya sombi yango. Après ntango asombi ve sikoyo, ntango akomi ovanda na nde sikoyo tokomi sikoyo familiarize makasi, biso mpe tokoli mwa moke. À l'époque ayaki na Paris, babetaki Zénith ya na Beti Masikini. Voilà, ntango aye wana wana sikoyo BMW wana, même avant, après, mais ntango BMW série 3 eyaka ya rouge na Kini ezorenie, Claudis ya kuta na RFI alobela yango ti lelo. BMW ya rouge ye renie na biso, toye wana tobwakelaka bamai, toseka, tout ça, tosepela kaka vie ye ti na ndenge tokóma familiarise. Via uti bazénith, tomonaka aosokolisa kaka na ye liboso, biso toye totale kaka. Et à cette époque namona ngo apa na ye, le seul musicien oyo lokola toza non loin, tozalaki non loin de camp Kokolo, presque tous les militaires ya phase à l'époque, c'est-à-dire force armée zaïroise, balingi bango nyonso bazalaka bagarde corps na ye. Eh, bayaka wana batondi liboso ya palais, bapemi wana. Ye moko na bémission pa expliquaka yango à l'époque. Et après, il a été arrêté par le général Elouki parce que, c'est-à-dire, c'est comme c'est comme neti akomi kobotola basoda na armée. Il circulait avec plusieurs militaires. Na suka nango bavie sango batikalaka kutu banini, ye mpe militaire kozala na ye, bavie de gazin militaire oyo toyebaki batikala etikalaki na ye. Donc c'était ça. Après, mais nga sikoyo na cette époque là nyonso tovivre masolo wana tu naozala zara, mais naye kokóma plus proche na ye d'abord ntango ake nanu mikili na 91, ake poto na 80. Avant akende poto na 91, nous avons ensemble, dans ce sens que préparé sortie à Palais du Peuple wana bomonaka na batélévision, tozalaka toassistant na barépétition, tout na ndenge ebima, na ndenge après orchestre ye okende na 91 eye Paris, na ndenge es'installaka na Paris, bamalembe 100 baogilu. Tuti basera bamalembe 100, ozalaka déjà. Je voyais tout le monde baver cartouche, je voyais tout le monde venir parce que j'habitais à côté, je voyais tous les musiciens, babongo wende, je voyais, moi je voyais tout le monde. Ntango afimi koebima le premier jour na mona vie asilika parce que afimi ko etekama mingi, kimpiatu etekama mingi. Il y avait une réunion de musiciens qu'on assistait, totala ngo na mosika, quelques minutes, à quelque part, à quelque part, bamusicien bavandi neti boye, réunion. Nous on était petits, on assistait. Azosilika, vieux Verkis alenga mbongo boye na boye parce qu'il devait payer des musiciens aussi. Tovivre nyonso. Moi je vivais tout avec ces vieux, mais j'étais de loin. Mais ce qu'on a le basco oyo mpona temps nakomi plus proche na ye, ntango orchestre via oti kozonga, ntango azongi abeti stade de Martyr. Avant ya stade de Martyr, il y avait un groupe des amis oyo via préparaki déjà, bana mai ya bacommune mosusu. Ntango na kati kumaloba te, donc ntango asangisi mpo abeta stade de Martyr, ntango ayozonga wana wana, yo soki ozongi, okoti sikoyo mouvement. Wana nga na oti kovide chik na ista, na vide chik na ista. Ti barecruta bazoe, barecruta bagejo. Tout le monde azoya na miso na biso. Là sikoyo tokomi mature, tokomi mûr, tozomona sikoyo bamusicien bazoya, bamasa oyo bazalaki vraiment plus proche na ndenge ya bureau, c'est-à-dire il y avait un bureau organisé. Ok, baorganiser d'abord retour à Kester, bagiki mvula, babienvenu Bongolo, ba Jean-Jacques Kande, baaime bato tu, bato tu bazalaki staff na Kini, bana mai ya Kini kaka. Biso sikoyo toza bapeti ya palais, mais bureau sikoyo mai ya orchestre ezalaki. Tocomprendre bureau wana ntango esalami, baprépare retour ya Kester, ya King Kester. Ntango aprépare, baprépare retour na ye, ntango azongi via umelaki tro na mikili, via umelaki na ndenge abetaki baalbum ya Everybody, basuccès to atala ye koto oyo biloko tututu. Ntango azongi sikoyo, bagénération ekomi kobima ya bawenge atikaki wana banini, donc vie mpe fala arajeunir mouvement. Nde ntango ayaki, barecrutement ebandi ya bazoyebela, baswetelese, bagimole, batutu oyo oyebi wana. Sikoyo yo na ntango wana ozalaki porte parole, ozalaki bureau, ozalaki secrétaire to ozalaki nani? À cette époque là nasi kutu, donc Eric Tente ayebaki, azalaki au courant. À cette époque là biso toza nano bapire petit ya Kester kaka, toza nano bureau te. Là maintenant, le bureau, c'était le travail, c'était du travail, c'est à dire que organiser préparation, biloko tout tout tout. Alors Nakomaki na porte parole te. À cette époque là aussi, makambo ya porte parole ezalaki ezalaki vraiment te. Mais ozalaki dela na kati ya ceinture, mais bisa biso na voyage oyo ekendaka ya oyo bakendaka États-Unis wana, ezalaka nini? Ezalaka ke ba bazwaka kaka trois personnes bakende to ezalaka mpenza ke concert mpenza ezalaki prévu? Non, il y avait tout un programme qui a été prévu. Mais après, au moment de ma production, c'est vraiment mystique. C'est-à-dire les producteurs prévoient que bokende, l'exemple, le 20, après ils se retrouvent qu'il y a souvent sur la. Oh, le bokende 20, bokende à 5, B6. Mais esalaka bino ndeni ntango boyoki ke Mbuta Basi atikali na États-Unis? Non, bon, vieux esalaki mpe kaka mpasi po Mbuta Basi, grand bassiste, hein. Grand bassiste atikala na États-Unis, esalaka vieux mpasi. Bana États-Unis, bato bakendaka, ekomaki ezalaki vieux ye moko, Guy Moller, Zoyebela na Mbuta Basi. Après Mbuta Basi atikali, bosala ye mpasi kaka. Bon, wana mouvement kuta ezalaki na Kenya, orchestre ezalaki na Kenya. À partir ya Kenya nde orchestre mo efallait États-Unis, mais esimbaki vraiment te. Mais ntango bango bakende, ntango bango bake États-Unis, après bayaki kozonga, Mbuta Basi atikalaki wana. Biso tozalaka bapile pesa Kester. Wana yo okoti kutu na kati ya Koti na ma na bureau ma te, mais on était vraiment, donc tozala kolandela yango, ma tozalaki pembeni quoi. Biso oye bapeti na ye, tokoya tovandi na ye mpe boye, bapeti na ye. Soki mwa fai eza na bureau, tokolobela vieux. S'il y a des petits soucis, tokolobela vieux. Mais par après, ce que groupe wana ya bamasa wana, bagigi Mvula, ba Jean-Jean Ekande, ntango tozwi, vieux azwi contrat ya Zénith na bavieux na biso ba des affaires. Donc ça dit tozalaki bapeti na palais, tozalaki ebele, bavieux des affaires, badodo Ndomba, bavieux Seba Tofolo, tozalaki toza ebele ebele. Et puis mpo na rappel kaka, vieux akumba biso na poto. Donc Kimvuka, Kimvuka, donc so na expliquer Kimvuka, c'est à dire ebele, toza ebele, toza na poto, bapeti na ya bino Kimvuka. Kimvuka, so ozoka Kimvuka, donc c'est à dire donc ngombele blague te. Donc ngombele mado, toza ebele na palais, bapeti na ye, toza ebele na Paris awa. Mais après sikoyo na bamoment wana, préparation ya Zénith, bamasa wana bazalaki na bureau, King Boys, baobenga bureau wana King Boys. Mais tokóma na biso na Zénith wana, ye baéquipe elongwaki, parce que nayebi, ngai nayebiki batemps wana orchestre pene kabwanaki pene, bato balongwe, bazoe, bagi nani. Okoyebisa biso lelo, après estimons 20 ans passé, okoyebisa biso lelo ke ezalaki nini oyo esalaki ke bato balongwa en plein, mpo bayebiki bazalaka na contrat kutu ya poto? Yebisa biso na vérité, ezalaki nini? Vérité eza nango moko: bakosaki bango, ils étaient trompés. Et puis les gens oyo bakosaki bango, eux, ils se sont trompés na ils s'étaient trompés na makanisi na bango. C'était quoi le problème? Vieux aza na poto, tosololaka na ye, alobisi biso, ayebisi biso ke nazwi contrat, orchestre eyebeta na Zénith. Mais ici à Kin, on répétait à Ma Campagne, n'est pas là ye. L'orchestre est répété dans Ma Campagne. Ah pardon, excusez-moi. Parce que ici on est en France. Voilà. Biso ntango toza na Kin, torépété, orchestre erépété pane na Ma Campagne. Alors esali ke torépétaka trop, tozobima vraiment te, tozovoyage te. Bamasa mosusu bavoyage, baquartier latino, bazaiko, bani, biso obimaka te. Mais vieux asala effort moko ke na ndenge album wana ezalaki juste après album à Longue Histoire, succès album à Longue Histoire esalaki succès comme ekokita, mais fallait vraiment sortir, aller jouer ailleurs. Sampaio, Zoebela, Guy Moller, Eric Masudi, bango tu wana bazalaki mécontent, tozovoyage te. Toye koyebisa bango ke contrat ya Zénith, vieux abengi biso, tozwi contrat ya Zénith, tozovoyage, toyodie mikili, rien skit, eloko te. Ndenge eza wana kutu tokovoyage te, eloko eza te, bokosaka biso kaka ndenge wana, eloko eza te. Oh, bu bapeti ya bashege, bomona babina na Zénith oyo, bapeti na biso mpe bandeki korépéter na biso. Ekoma so mosusu un vendredi boye, répétition, bose retrouve kaka le mosusu na deux chanteurs, bazoye baza te, Sampayo aza te, Guy Moler aza te, baanimateur banini. Oh, borépété moke, mais bazoya te, ça fait 2, 3 jours baoya te. Ndenge bapeti ya shege base, vieux, ndenge eza boye, bakomi da korépéter na Matonge kote moko boye. Oh, jour mosusu Sampayo aye répétition ya suka, neti kaka aétudier bamasa, atala atala température biso toolobaka nini banini. Nga nabengai na tuni: "Mais Sampayo, ndenge bozoya te, yo ye moyo lelo bagi Molere baye te?" O te, baza na bango, baza na bango, nga na ye na korépéter, tout ça. Mais ah, pe c'est par après toye koyoka ke moto akosaki bango, ayebisa bango ke Zénith ya Kester eza ya lokuta, bino boyoke ebeta enlever le rideau ya, papa, ya Bercy ya Papa Wemba na Paris. Tosalela bino badémarche tout, bobeta. Donc bango bakotikala na bango, bakokosa bango, bino fo bokende. Donc ezalaka nde guerre oyo ya Papa Wemba na Kester yango. Kati donc JDK de corps, mutu na biso ya orchestre na bave na biso Mambo de Panama. Mambo de Panama, problème ebandaki nini? Mambo de Panama, bambongo moko ekotaka na orchestre qu'il a utilisé, oyo vieux asengaki ye. Ndenge ezalaka, baresponsabilité oyo na orchestre, nous tous, on a été responsabilité. Na koyebisa yo, on a été responsabilité. Ngai naolala na téléphone a vieux, nalalaka na lare ya mouvement. Didier Lobasi oyo azali, ayebi balaka bacontrat na Bra Congo, tofaze nango na pale. Mais oyebi ke tokosolola awa mpenza, esalanga mwa elengi. Masolo ozobetela bato baolanda biso awa. Donc Juju Lungwambi ya pembe, balle blanche, toujours azalaka wana. Donc Thierry Bosolo azalaka toujours wana. Nabosani te masala ngai Eric Tente, bozalaka, azalaka toujours wana. Natacha, donc Love Poto, toujours Love Poto. Mais oyebi makambo obeta biso eza bavérité makasi. Yebisa biso na sikoyo, ntango bokomi oleka sikoyo na banini wana, sikoyo wana série wana, okomi na okomi sikoyo porte parole ya mouvement. Wana na Kine, avant naniata mikili na Kini, déjà porte parole, porte, pardon, porte parole et orchestre. C'est-à-dire, j'ai parlé de l'orchestre, tout ce que l'orchestre faisait ici, ba concert, ba biloko tout, nga na Kine, tozwaka bainfo. Voilà, c'est un route internet kutu ndimwaka. Vitesse wana ndimwaka kutu. Donc eza kaka ke babengi, eza boye, tokobeta lobi mpona vieux, tobengi vieux so, tobengi, apesi nga programme tout: tokobeta na Toulouse, tokobeta na Portugal, tokobeta boye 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 boye. Voilà, mami lela mpe na Kina bando oyambanga. Mais par après, orchestre awa ekimi, bakimi Gejo Nzimwaka, système na ndoka nde bolobaka Gejo mututu bakei. Vérité, mpo balimisusu balingaka koloba bavérité wana te. Moi, je suis le seul akoyeba vérité wana. Le vieux, tellement il était bon, les musiciens souffrent en Afrique, hein. Lui-même, tel qu'il était là et maintenant ye wana nde Victoria, là où il était, place Victoria eza koexister. C'est-à-dire que mission kimokima te, lui, il existe et encore continue. Ntango akendaki na bafila, ntango azongi, azwaki bato mosusu, badidier Robas, bajani Mangoma, bato ebelebele, donc bapichu, bakimana, bapeti na biso bambozi te, Ronaldino, grand chanteur de nuance. Ah, tozwi bango, torecruter badidier Robas, tovandi, ovandisa sikoyo eloko. Ah, wana sikoyo wana deuxième vague. Wana vieux, deuxième vague. Sikoyo tolingi sikoyo toya nord, tolingi toya nord mpo batente Erikson bayamba biso, batieki Bosolo bayamba biso, balingwambi Juju le Blanc bayamba biso, bavie nanga Nyembe Jean Paul bazela biso toya. Donc c'est à dire que staff na biso to bazela biso toya, ocomprendre? Toprépare badidier, toprépare sikoyo Olympia ya mibale oyo. Et puis sikoyo, avant même toya Olympia, bato bayebaka te, je le dis aujourd'hui, ti bomona tindi via daya, moi, je fus le premier, la première personne ya kokende ye na hôpital. Auti États-Unis, topréparé bavoyage na biso. Vieux aza na baconcert na États-Unis wana, Jordan Kusa ava na États-Unis, bave na biso ba 8 kilo batikala kuna, babetaki na ye. Ntango aye, tovandaka mpo Trésor, mpo masolo eza ebele. Nayebi bato baolanda biso, donc bakozwa. Baolanda nga, bayebi. Moi, j'ai vécu avec les vieux, nakomaka pas vieux na ntongo. D'ailleurs, Didier Lobas ayebi ya mokolo vieux asilikeli nga na Paris awa, azoyebisa ngo vieux na biso ya studio nani na Sec Bidens, abi petit Richard, nakosilikela ye parce que je dors avec lui, je me réveille avec lui. C'est à dire que très tôt le matin, je connais son programme. Nazalaka na 6 heures, nazalaka na 6 heures, nalongwa wana 23 heures. Oyo ngai na ye tobenga, toloka so toloka, sadi tokomotonga. Didiero abetaka ndenge nini? Mbondaki mbangu, grand bassiste, petit Didiero. Donc yo nde koyesa biso bankowa nyonso bandosala bato. Totonga, tobandi kotonga bassiste. Diero azo régler trace Elios bien te. Trace Elios, c'est quoi? C'est à dire ampli ya basse, aorégler yango vrai te, faut régler, mais azobeta bien. Petit na biso wana, petit soliste wana abetaka vrai, petit wana boye, petit wana boye. Donc soli toloka orchestre, nga na ye. Et puis na suka nango bu bo ndenge nini, zwa laro phase nango, zwa phone phase nango mpo bakobenga nga banini, oyebika na okima bafere moko. Donc c'est à dire il y avait trop, nga na viana eyaki trop. Soki aofasele nga, aofasele nga lokola musicien te, aofasele nga neti petit ne ya palais. Parce que je savais tout. Je dormais avec son téléphone, avec l'argent de l'orchestre, na mbongo ya. Parce qu'il ne faut pas confondre mbongo ya orchestre na mbongo na ye. Parce que les musiciens vont confondre ati lelo, leader so aza na lisolo na ye abendi lisolo, eza ya ye. Mais ya orchestre eza orchestre. Ngai na ofaze na vie la vie. La osola faze na ona dépasser ngo to na butu yo faze na ngo yaka na ngo alobi. Mais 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 na kati kutu maloba te, na kati maloba te, yebisa biso nanu. Yo loko oyebi vie bien. Vie abelaki nini? Parce que bato balobaki ke basi na ye, basi na ye to bato oyo bakima. Moi, yango Trésor, on a chance na sala émission na yo. Vie ne mbesi Jean Paul aza wana. Alobi na nga loba olunga koloba te, olunga koloba te, oza na makambo ebele. Tieki bosolo atianga pression. Juju don nayebi so Juju Leblanc Ngwabi atianga pression na loba. Erikson kutu koloba te te te. Faut loba, faut loba. Nalingaka koloba te pourquoi? Parce que je connais ça la pasi. J'ai vécu avec les vieux dans Vanda, même Bijou de Pongo ayebi. Ayebi wana famille. Donc na Vanda j'étais la première personne qui est venue à l'hôpital na Kinshasa, na première rue, il y a chinois. A aux États-Unis, il y a Richard, la bête va nous les États-Unis mais na oki problème na kera. Na baba na my estate, ba fait na biso mo na estate kuna ba ba miso ba ba métier ba kumba ah king oza ma problème na cœur. Après tokende hôpital ba moni pe na problème na cœur. Tola na hôpital, ah, nde ba héros tokende na hôpital à côté à phase ba zongise ba mai ba traiter mais oui ka ba traitement kin. Mais là comment on regrettait, il fallait normalement tout ça via longa kin depuis l'époque quoi longa ah da mikili. Bon, il est pas un programme na bo via za moi titi muke pour yé ba sinon okima ye. To ba na ba manière mo lo bana ye. Ba traitement les gars na on a kin kuna ndenge les kaki na ndenge to ko voyager mais eza malade mo mabe malade ya cœur parce que ezolia yo mukie mukie ressentir ngo vraiment te. Ressentir ne toi bien mais ezolia yo. Ndenge za ça vie. Mais le que ça l'a pasi parce que je vivais avec un grand musicien qui connaissait très bien la musique et le que ça l'a pasi makasi la première fois pour faire ça la so il tu en concert. C'est moi qui contrôlais le micro. La vie. D'ailleurs, on a eu un concert, ba concert, ba spectacle à gare, on a eu, mais ba concert moi mike na yaka avant. Na esi ba musicien micro na ngo ngana ngana muta table technicien to régler micro na ye. Tant azo ya avant mata podium na esi pose micro na ngo soki eza sans fil ngam na opesa yango. Mais est-ce que ezalaki par rapport ya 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 ba souci ya ya, ya basi to ya ya musicien ba kimaki? Grand prêtre ma souci ya basi te. Le monsieur avait trop de problèmes dans le sens que ba makambo na ye kaka ba nini tout ça ba tout. Ça peut arriver à tout le monde aussi nde tozalaka moto asalaka ma makambo na ye. C'est normal là, zo malade ya motema basi te, yemene ya makambo basi kolobela kutu te, makambo basi tolobela te. Mais nga nayebi lisolo moko boye babetela ngai ya, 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 ya Viking, ya, ya concert bongo bobeta na, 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 na Londres. Ils ont annulé Wenge Muteki na obeta la place na bino. Bah oui, c'est lui-même qui a annulé le concert parce que tant à outi poto ye, voilà to obeta ba Zénith, tant à ça qui ba 5 ans monso après Zénith aye tant to reconstruire orchestre zu ba Didier, ba Ronaldinho voilà. Contrat ya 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 Londres yaki. Contrat Londres tant ye mais l'orchestre avait pas de danseuse. Bah alors tant y déjà à partir à Paris à côté à tindé ba dossier côté en ambassade de la Grande-Bretagne. Ba dossier côté que ça na bonne voie, ils ont kende ba pesa biso visa. Biso no ce qu'on a kini toyebi que tozo kende Londres. Il se fait que ba danseuse mo ya vrai ba ba yeko na orchestre. Alors il faut acheter des passeports et comme dossier à Sikapo est rajouté na dossier za na kini. Il y a na ambassade. Et comment est-ce que problème? Alors mutant ça ba démarche wana le que surtout na ba dossier à Sikapo comme il y a deux doigts ba pesa biso visa. Surtout na ba passeport à Sikapo kota ba danseuse et simba te. Le vieux était catégorique. Ceux qui ba passeport à ba danseuse et quotité to voyager te. Tes autres vont dans ta car, vous n'avez pas de voir dans la ciment dans ta car. Même si Richard sauve un dossier en quantité au bord qui de Londres te. Voilà ce que moi le ballon ndengwa mais c'est pour la première fois ngo kota mikili. Bazo le ballon ndengwa. Nathalie venga na bi na vi mes princes. Tout ce ka to kende. Oh Dieu évité. Na nord ba tenter ba petit ba petit ba robina ba nini yo danseuse te. De bo bina raté. Tseke boso la yebi ke ba petit ba ba tseke boso na mikili ba tente ba ozela ba momi ba ya ba ya ndule. Ah. Donc c'est à dire ba tutu ba retenter ba zela ba danseuse ba ya ba vena ngani mbese. A ozela ba momi ba ya ba ya ndule na Londres. Ti batala boye na kati ya car, vieux ayebisi nga di so badanseuse wana, badossier ekoti te, donc mawa trop, bon, orchestre evoyage te. Et je vis ça, je vécu ça. Ayebisi ma mwana mai wana biso, vieux na biso wana di bimisa badossier lokola baboyi ke yo ozoboya ke bapasseport ekota, kobebisa dossier. Zwa badossier ya mouvement, ebima na ambassade, toke Londres te. Producteur asilika mabe, maître Samba afasha mabe, parce que baza kozela Kester na Londres na ndenge ablagi te. Abetaki na Paris awa, Zénith, abeti Olympia, abeti bapays, abeti baPortugal, abeti partout na France, en Europe, abetaki partout. Akomaki na Grande Bretagne te. Donc sikoyo bakozela ye ke yo sikoyo oloba, yo moko oloba ke donc badidie oloba mwa so mikili te, mpo badidie oseri wana. Donc il faut badie nord biso tu, faut te die nord, bavieux Nembesi bakotante biso. Donc bato tu bakotante, bajuju le blanc bakotante. Tokenda te, badossier ebima, tokenda te. Oloba nini? Tu peux rien dire, c'est kolo orchestre alobi ndenge wana. Ah, yango sikoyo esalaki Wenge nde moto ekenda na place. Wenge sikoyo ebetaka na Londres na place na biso, bayebaka te. Et puis wana eza kaka moke. Ntango ye tozo répéter pas Defao na Lingwala, ti bomonaka Defao abeta na salle de, c'est pas, on appelle ça comment, salle de congrès na Côte d'Ivoire. Nde des fois asala na ngenge na Côte d'Ivoire, eza contrat ya Kester Emeneya. Azwi no desi, abengi ndeko ne Defao, abi: "Def, nga na kodie te, na opréparé bapetits, na préparé mouvement na otokóma, nazwi contrat ya Côte d'Ivoire, yo kende na yo." Mpo Defao apesaki espace à répéter. Bato bayeba histoire wana te, personne ne l'a jamais dit. Biso ozali bapetits pile petit ya vieux, toyebi Defao. Sikoyo na reconnaissance wana, vieux napesa nini? Apesa, apesa babilamba moko boye kaka, babilamba apesa Kester, babilamba vieux azwa, babilamba napesa, apesa biso, biso olata babilamba Defao mpo na contrat. Eh, donc c'est à dire eloko moko bato bayebaka yango te. Bamonaka Defao ti abeta nasala ngenge, ezalaki bien, ezalaki vieux concert na biso. Yo oza na bibliothèque mpenza, bibliothèque, cher ami internaute. Mpo kaka temps eza te. Donc motu na nga samedi ayebi, donc te eza te, masolo eza ebele, ebele, ebele na ndenge tokomi na poto na surtout kutu nga naza, je n'ai pas parlé de bacontrat na biso na Bracongo, je n'ai pas parlé de ça. Bacontrat tobeti na bafikine, baconcert ebele tobeti te, na ndenge toyaki na eloko na nga naloba esalanga mpasi awa na Palais de Congrès na Paris, ntango maladi eye vraiment grave. Le jour oyo bomonaka na Kini vieux Mundabi akufaka ya Grand Hôtel, jour wana nde Kester atiaki so makolo na poto wana, auti Kini. Nde jour wana esalanga mpasi na concert, badide lobasi bazobeta, bato tu baobeta wana. Siko maladi ye makasi, vieux sans le savoir, vieux azoyemba, voix ezobima te. Trésor, bato baye na salle, bozobeta concert, Emene ayemba, voix ebima te. Nge esalanga mpasi mpo nayebi mpo ene esalanga mpasi. Tozozala nde na Kini, ata aza na grippe, ata aza na malaria, soki alingi oyemba, aza na basystème moko te, mayeba koyemba makasi, a basystème moko akimaka maladi. Oyokaka voix, bato baoyebaka azoyemba bien, mais il est malade. Mais là vraiment c'était clos, voix ezobima te. Nayokaka lisolo moboki, yo nde moto ozalaka na King ti na hôpital, ti bazwaki corps na kati ya morgue, ti bakendaki na kati hôpital, yo ozalaka na ye. Est ce que okoki koyebisa bato nini mpona King? Parce que tokomi na biso presque na suka, donc tokozwa o mpena, nayebi ke tokozwa o mpena mobimba susu, parce que tokosala yango mpena baémission, cher ami internaute. Donc tokosala mpena, bokomona basecret ebele ya kobimisela biso mpo tolandaka, landaka, landaka. Mais yebisa biso nanu eloko nini otikala nango ya makasi ya Kester, mpo bayebisaki nga mpena ke yo otikalaka na Kester mpena ntina kati hôpital tia daya. Ouais, te to rectifier moi moke, parce que moi j'aime dire la vérité. Bato bakolanda biso bayebi, bao bayebi te bayeba. Nazalaki nde mati na suka na hôpital te, parce que ekomaki nde, parce que son problème ya motema ekomaki ma très makasi ke ye moko adésignaki ke mwasi na ye na vieux na biso mosusu azali producteur, nakomi mpe proche na biso, Lolo Mutima, na masa na biso oyo mpe azalaki so très proche mpe na ye neti nga, Gigi Mvula. Ntango oza na soins intensifs, c'est pas, c'est comme si oza na bambeti nyonso, bato nyonso baoya. Nous on pouvait venir, mais tokendaki kotala na bahôpital avant koma na basoins intensifs. Ekomaki vraiment ke un nombre moko très réduit, bato bazalaki komona kaka mingi. Même la famille ne venait plus, même la famille, bakosa bino te, ne venait plus. Famille ezoya ntango biso nyonso, ntango tozoya, tomona na bato mosusu ya famille. Mais ntango ekomaki ma na docteur akomi koloba baaffaire moko ke komosala bato bien te. Ye moko alobaki ke motu tel, motu tel, mwasi na ye oyo na oyo. Donc il y avait que trois personnes oyo bao ntina ndenge adayaki. Bayelaka bino te ke oyo bao bayo na hôpital te, masolo lokuta. Même nga pile petit na ye na suka oyo eza make na suka wana oke docteur biso oza na palais nde tokoyoka nsango via daye. Mais ntango azala baochange bahôpitaux na ndenge akende kozwa barepos, là on le visite. Nga kutu azali kosilikelanga makasi per heure mona omonana trop te. Nakoloba vérité, azali kosilikelanga parce que, c'est à dire, je connaissais beaucoup, nakoka kozangaka te. Mais tozozalazala na ye heure moko, oyebi kaka bamikili mwa contre temps moko boye, obungi mwa moke, omonani, mais tozozalazala kaka. Azali kosilikelanga, mais omonanaki te lobi. La preuve ane ntango tobeta na Palais de Congrès, mokolo ya liboso ntango King Kester akweyaka ke bapompier baya kozwa ye, moi je ne le savais pas. Ntango abimi hôpital, nga nakuta na fanatique na biso mona Château Rouge wana, ça faisait même une semaine tomonani te. Après concert wana, une semaine tomonani te. Or ye nde 2, 3 jours akweyaki, nga nayebaki te, parce que tant toyaki biso nyonso, ngai na ye na baministère, badidie Lobasi, toovanda palais moko. Tozali biso nyonso na palais moko na Jules Juif na King Kester, na palais moko na ye, tovanda palais moko. Ndenge mpe lisolo mbala nsima na kobetela, tolala na ye mpe chambre moko na Babenin, partout bavoyage ebele tosala na Afrique, eza bavoyage ya Balibie oyo torata. Na kobetela masolo ebele ya Babrésil, tout ça, masolo eza ebele. Mais par après nga nabengi ye: président na fanatique moko afala omona yo. Ntango nazwi ye na mona telefone: "Ah, yo oza wapi, Richard?" "Me ngai nabeli makasi awa, omonani te, tout ça." Nga: "Ah, pres, nayebi te. Depuis tokabani na concert, nayebi te. Lokola nakoma ekoma petit epa petite sœur, nalaya so na ye te, mais tozomonana kaka, mais namoni te mikolo wana." Après nalandaki na hôpital. Na hôpital kutu mpe asilikela ye ngai: "Ozomonana te." Ngai na parce que pourquoi omoni kosilikela, kosilikela ngai ndenge moko asilikela Didie Lobasi te, ndenge moko mpe akosilikela bana mai mosusu te, mais ndenge moko mpe akosilikela mpe Gigi Mvula obe Lolo Mutima obe bajean Jacques Kande, bamarke wana po tozalaki très proche. Donc toutefois, vie na biso akenda, eza mpasi, toregretaka ye, toperda vraiment valeur artistique moko ya makasi. Bon, Nzambe, eza mokano ya Nzambe. Ah, Nzambe azwaka lokumu. Mais toujours toyebisa bino, donc sponsor officiel ye yo, bomesana mingi ye yo, donc teka teka, bomesana toujours. Mais tongi tosisana biso na yo, ntango ozotala sikoyo Victoria oyo etikali lelo, bamisia tu batikali, parce que Victoria yango moko esi daya. Nayebi te soki motu mosusu acontredire ngai, parce que nasalaki émission na masa na ngai oyo alobaka bafrançais ya bafrançais ya masa na ngai alobaka bafrançais kenda nini, Mopala, Mopala, Mopala. Nasalaki émission mona ye, ayebisi nga Victoria ese daya. Mais ce que ntango ozomona sikoyo oyo etikali wana? Mpona temps, les gens ne savent pas parler quand ils sont devant la caméra, tout ça, ils ne savent pas parler. Quand il dit Daya, lui, quand nous on était là, un aspirant, aspirant chanteur. Aspirant, c'était quoi? Bon, vandi vandi kuna bota ba chanteur ba oyemba ba zoebe la aspirant. Par correspondance à Mopala. Mopala. Atikali komata na podium te pendant que le Didier Roba kobeta. Didier abetela Mopala te. Babeti na biso Ronaldinho oyemba na Mopala te. Akosaka bato petit wana. Nous, quand on veut parler, on va parler de vérité. Nani wana, Mopala? Petit Mopala ayemba te. C'est par après, quand tout le monde est parti, bapetit baaspirant chanteur bamati na bapodium pour chanter. Vers azwi bango sikoyo, acomplété bango comme ils écoutaient. Mais ye nde moto atikali kutu na mwa image ya Mais non, il a voulu créer son image, c'est-à-dire parler un petit français, atangi pété, c'est-à-dire il a, et puis c'est le vieux qui lui a dit continuer loko, pas lui. Lui voulait parler, osimba te. Vieux alobi na ndenge français no etengama, kende nango ndenge yango akangama nango, po vieux aza moto ya idéologie, abi ekosala yo. C'est pour cela petit na so Mopala akenda ndenge bato bayeba. Babebana makasi na nani, na leka ya vieux King oyo nani, vieux na biso topesi mbote, aza na King nani, vieux Joli Mobiala, babebanaka na ye mpona Vieux Joli aza pere na ye, kobebana na ye pourquoi? Lui, c'est-à-dire que vieux Joli aye asala idéologie na ye, c'est bon. Eza Victoria te, eza Vieux Joli aye akuti Victoria oyo vieux atika. Azwa bango. Azwa bango, asala bango, ezala Victoria na ye. Donc mais Victoria yango modaya nango. Victoria mpe ekufa te, Victoria ezali toujours, toujours. Boyokanaka te, papa, boyokanaka te. Zoe na Gejo bayokanaka te, nani na nani bayokanaka te, oyo na nani bayokanaka te. Natya yo, natya yo, natya yo à l'épreuve. Bato tu bakolanda ngai, bobeta journée de la femme oyo touti kobeta wa Victoria mobimba ebeti au complet. Oyo otangi Zoebela, Gezo Gelena, Didier Lobas, bato tu na podium. Oh. Tobeti mpe plein na Paris. Babetaki mpe susu na anniversaire moko ya Defao, bango nyonso bakobetaka lisusu, baza toujours. Victoria ezali ekufa te, bakosa bino te. C'est Dream Team, Dream Band. Vieux Joli ayaki na idéologie na ndenge azobeta masolo ba ba soki maka ba les sept patrons wana ba Victoria kala. Mais moi je parle de Dream Team, Dream Band, eza ba Pasi Ngiangi bazali, donc ba tutu, donc ba Tony Ambrose, ba tutu ekufa te, bakosa bino. Victoria ekufa, ekufa te. Mais Victoria bakokende mpe Kine, bakobeta na Kine au complet, bokomona bango. Ekufa te. Victoria oyo ya Joli Mobiala eza Victoria mosusu, mais Victoria oyo eza nango kaka Victoria, mais via ye na idéologie na ye, eza nango kaka Victoria. Mais nous oyo bapetit King atika na ndambo oyo vieux Joli azwi, c'est le Victoria oyo baza bavie na bango, bango badidie oyo baza na Paris, oyo bayaki na vie tomata Air France na vie. Ça n'est fini pour aujourd'hui, chers amis internautes. Bomoni, tozalaki na molobeli, c'est-à-dire bibliothèque mobimba ya vieux King eza awa, donc Mais nalobi ntina koloba boye pa moke, Tour Eiffel azali na ndule na Thierry Bosolo, ndule le 12. Juju Lingwabi le blanc azalaki na ndule. Tente Erikson amela bene kaka na nsima podium, alobaki rien. Toloba nini? Donc bana mai tu bazalaki, donc babisu de pongo velanga nembe sikutu ti tosisa ndule, ye moto ayaki kozwanga ameya instinct Victoria, ye motu nezoyebela ti ve Niembesi Jean Paul, Jean Paul Niembesi mutu nezoyebela na ndenge mpe ya ndinga na ndenge ya village. Cher ami internaute, merci pour bozaki ebele liboso ya écran na bino. Bomoni déjà molobeli na biso, tozalaki na ye awa, niveau akei na biso, c'est-à-dire bavérité eza ebele mpo Yo te Trésor, je parlerai toujours de King Kester Mena mpo ye nde moto aya nanga mikili. Na tobenga mosaka kutu sikoyo, nayebisa ye mwana mai ndenge mouvement ezobeta na bastade de martyr wana, osala idéologie mpo biso Victoria, idéologie mpe ezalaka idéologie ti lelo, idéologie eza na moto ya idéologie. Donc naosalue bato tu ya Kine, bambote ebele, bapeti na biso na Kine Victoria na bamasa to ya Victoria baza, sans oublier petit na biso moko mpe na Kine abimi kuna. Tolobela toujours mpo na idéologie ya vieux, petit na biso Jimmy Lito, boyoka ye Jimmy Lito mele mela campe. Donc petit wana mpe danger, azopesa na banuance kaka ya vieux. Donc tout le monde tout autour ya vieux, makambo eza ebele, il faut toujours parler de ça. Donc certes na Jimmy Lito mela campe, bagimvulos, bato tout lolo mutima, bana mai tout. Donc on est là pour tout le monde, quoi. Merci, merci, cher ami internaute, ça n'est fini pour aujourd'hui. Donc, bah, tout, tout, bon, ça toujours branché la chaîne de Kumbela Moki. Na bosante, Masalangai, Chris Cooper, hein, le Melakampe, Chris Cooper, CPI, Pichu, Binama, donc, Masa tout, bon, ça toujours, on a Eric Tente, Nganga, Nanette Soki, Love Poto, au calme. Kumbela, mama kumbela, eh, cheke kumbela, eh, mokili, eh, kumbela, cheke kumbela, eh, kumbela, kumbela mokili, eh, Trésor de la presse, Trésor Makou, kumbela, eh, mama kumbela, eh, kumbela, cheke mokili, eh, kumbela, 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 Trésor Makubu.